Vraiment papa Roger, ezali mpenza bozoba, bozoba, bozoba. Ntango biso toyokaki lisolo oyo, ndenge babeteli biso ete bakombata, basoi-disant bakombata, bakuluna ya Belgique bazali kobetaka bamasolo epai ya mwasi ya Armand na bandeko ya Armand ke nzoto ya ndeko Armand, tozwi nouvelle ke babebisi yango banini. Nzoto ya Armand mpenza, moye boyeba yango eza te. Babebisi nzoto nyonso, eloko etikali kaka mwa malamu ezali nzoto ya mibali. Yango ete mpo moto ayeba nzoto ya ndeko Armand, esengeli kaka mwasi na ye ifo akende mpo ete atala mpenza banzoto yango bien banini. Kokamwa bandeko, kokamwa bandeko mba bolingo. Boyebisa biso, bosi bomona na mboka nini oyo ete balobi ete moto ase akufi, oyo nzoto ebandi kobeba, balobi ete nzoto nyonso tu bakote oyo ebebi, eloko etikali kaka nzoto ya mibali? Bino bosi bomona yango wana? Ezali siko question tozali kotuna na Bakongolais, mpo ete bango moko mpe famille ya Armand Tungulu, sans même baraisonner, bakomi koloba ete ndenge nzoto yango mpe ese ebebi, balobi ete nzoto nyonso tu ebebi, il faut kaka mwasi na ye nde akende mpo akende kotala. Mpo nini bayebisaki bango ete babiloko ya mibali oyo babengi soka? Na banzi bamisusu bazocomprendre, tozolobela eloko mosusu te, mais ezali soka ya mibali oyo babengi na lingala ya makasi ya makanza maprokondo. Nde yango wana eloko bango bazali kolobela ete mwasi ya Armand akende mbangu na Kongo mpo ete akende kotala soka wana malamu malamu, asimba yango, ayeba, atala soki mobali na ye nde ezali mpenza moto oyo balobi ete oyo mwa ndambu ya eloko ya mibali wana soka etikali, ye nde akende kotala. Bomoni ndenge bazali kosakana na bato? Bozali kotinda ye kaka na bakati na baproblème. Bino boyebi soki akomi na mama ye mokuna, boyebi bato boni oyo banzoto na bango esebebi, oyo eke basoka na bango ezali oyo ye akobanda kotala-tala-tala. Soki bazali 100 personnes, bopesi ye devoir akende kotala basoka nyonso tu wana 100, est-ce na basoka nyonso tu wana 100 akozwa mpenza courage ayeba ete nzoto ya mobali na ngai yeyo? Ebongo soki soka moko esalaki neti ekokana na oyo ya mobali na ye, bomoni te akoki kozwa moto mosusu? Botika kotia bato na bozoba. Bozali kotia famille yango mpe na bozoba. Bango mpe bazali kondima ye, bazali kosala mpe badéclaration moko inutile devant la caméra. Ezali mawa mpe pasi. Oyo tozalaki na yango, yango wana. Bandeko ba bolingo, bino moko bomoni ndenge nini touti kotalisa bino bilan ya ba faux combattant, bakuluna ya poto oyo bazali kobibenga ete bango nde soki bazwi Kongo bakobongisa Kongo. Mais bomoni bilan oyo topesi bino, bilan ya malonga ezali te, kaka maloba na maloba mpe maloba ya bozoba, maloba ezangi ntina. Peuple congolais, efungola miso. Mpe tolobaki ete semaine prochaine tokotiela bino émission moko ya kafukafu oyo tokolakisa bino bamakambo ya minene mpe bokokamwa. Mpe tozali kosenga na famille ya Armand Tungulu, bovanda kimia, botika mwasi ya ndeko na bino avanda, au lieu ya kotindaka ye na Kongo mpo ete akende kotalaka basoka nyonso tu ya bamibali oyo bazali kuna na salle de morgue ya mama Yemo, mpo ete abanda kotala moko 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 ba. Ezali mpasi mpe mawa. Ata kutu bolobi ete ye nde akoyeba nzoto ya Armand Tungulu, boyebi teke banzoto ya mibali mosusu mpe ekokanaka. Ebongo soki ake kokutana na nzoto moko oyo ndenge abandaki kokanisela ete oyo ekoki kozala nzoto ya mobali na ngai, ntango ya kosimba soka yango boye, amoni ete, alobi ete nzoto ya mobali na ngai nde yango oyo, amemeli bino soka ya moto mosusu, moto oyo kutu azalaki ata na mokanda ya poto te. Olie bazwi sikoyo moto oyo ya mokanda ya poto, batiki ye, bazwi sikoyo, bamemeli bino soka oyo ya moto oyo azalaki na mokanda ya poto te. Boyebisa biso, bokoloba nini wana? Bino mpe lokola boza baignorant, bo ale baye mpe na soka yango na mwa cercueil, ale bino nyonso bakombata bobandi kolela, bosali mpe baveye banini, ale boke mpe kokunda. Nzoka nde boke kokunda soka ya moto oyo azalaki na ye na Congo, ayebaki ata te ke un jour nzoto na ye ya bamibali ekoya kokundama na poto. Bozala mayele, bozala mayele, botika makambo bozali kosala ya pambapamba. Ezali mawa mpe pasi. Tosengi ete botika mwasi ya ndeko na bino avanda, au lieu ya kotindaka ye na bamission ezangi ntina, o akende kuna na Kongo mpo akende kotala nzoto. Ebongo yo ndeko mwasi oyo ozali koloba liboso ya kamera, yo moko okoki kokende te? Yo mpo okoki kokende mpo azali ndeko na yo. Yo ovandi na poto, oyebi nzoto ya ndeko na yo, okoki kokende. Mais lokola bomoni ete bazali koloba ete mwasi ya Armand akende, donc toyei koconfirmer ke bamasolo wana bato babeti ezali ya solo. Donc balobi ete nzoto nyonso ebebi, eloko etikali kaka nzoto ya mibali. Donc yango wana bazali koloba ete ebongi ete mwasi ya Armand Tungulu ye moko akende mpo akende kotala banzoto ya mibali. Mais bandeko, Botika kotindaka mwasi ya Armand Tungulu na ba mission moko suicide oyo ezali ba, ba, ba mission moko suicide ya ba cascade boye. Mpo na nini? Mpo na nini bozali kotinda ye na ba mission ya boye? Bino bokanisi ezali kaka facile soki akomi kuna ale bato ya mama ye mope ya salle de mort babimisi kaka balobi atala nzoto yango ebe non bakoki kobimisela ye banzoto ebele ebeba oyo basoka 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 etikala ye abanda kotalaka talaka basoka wana na baproblème oyo asa azwi eh? Akomi deja demoralise. Boza kokende kotinda ye lisusu akende kotalaka banzoto ya mibali. Ebongo soki babimiseli yango plus de 500, akoya komemela bino nzoto mosusu awa ezalaki na yango ata na idée te. Bato bazalaki ata na idée te ke azalaki moto moko azalaki nde kovanda na Kongo kuna, akufaki soki asalaki makambo nini. Ale ya koya koyela bino nzoto na boyebi kaka oyo nzoto ya ndeko Arma, nzoka nde bomemi moto moko boye azalaki nde na Kongo, idée kutu te un jour akokaki kokóma mikili. Mpe baye na nzoto ya moto oyo azalaki ata na papier te, azalaki na Kongo. Ale nsima mpe bino boleli ndenge kaka bolobi boke mpe kokunda, nzoka nde boke kokunda nzoto ya moto oyo sans papier oyo azalaki na ye na Kongo. Kokamwa oyo tozalaki na yango yango wana. Nabanzi ete eteya bino bato oyo bozali komemelaka famille Armand Tungulu basango oyo. Tosololaki na bato ya mama ye mo, balobi ete nzoto yango ese ebebi, eloko etikali kaka banzoto ya mibali oyo nzoto yango esalaki boye, oyo bazwaki nzoto yango basalaki boye. Kaka mwasi na ye nde moto akoki koyeba wana nyonso. Tu bozali koluka kaka mpo te bozwa lupemba pembeni ya famille ya Armand Tungulu, mais tozali koyebisa bino ete botika mwasi ya Armand Tungulu kimia. Au lieu ya kotindaka ye na bamission suicide kuna na Congo, bokotinda ye kuna na mama ye mokokoma kuna azali deja démoralisé, bakende kobimiselaka ye basoka ebele ebele mpo abanda kotalatala mpe kopalpaka yango banini. Oyebi teke bino eloko bozali kobosana, boyebi teke soki nzoto ya mobali, soki moto ase akufi, nzoto ya mobali nyonso tu efietukaka mpe ekomaka moke. Bino bozali kokanisa ete akokende komona yango kaka na grandeur oyo ndenge ayebeli yango ntango mobali na ye azalaki awa? Non, ekofietuka mpo ete mobali asa akufi, azali lisusu na makila na nzoto te, eh? Soka nyonso ekofietuka. Botika kosala bamakambo ya boye, kokosaka kosaka oyo basi babebisi nzoto banini. Botika kopesaka bainformation ya lokuta. Tosengi ete mwasi na ye avanda na ye kimia, batika soki moyen ezali ete bakunda ye kaka na Kongo kuna, mpo ete asi akufi, akufi mpo ete bino nde moto botindaki ye na bamission ya mabe. Sikoyo bokomi koluka ete mwasi na ye akende na Kongo banini, mpo ete mwasi na ye lisusu akende kozwaka badevoir ya mingimingi ya kotalaka banzoto ya mibali nyonso kuna na salle de morgue ya mama Yemo. Ezali malamu mingi te. Oyo tozalaki na yango yango wana. Bandeko babolingo, bozala kaka bisika bozali na nsima ya bangonga nde tokopesa bino baémission na bino oyo bomesana kolanda. Merci. Bandeko babolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobande kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zumel Mil tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino. Tosuki wana mpona lelo. Merci mingi. www.zumelmil.com ezali wana mpona bino. Na bandi ete bokozala déçus te. Nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino. Merci.